na olobati bona oloba na chemba ina munoko bo mema image pour la messe to banga to ko tuna yo so bozala ba relation bana ba kikwiti bo tuna na kati ya stade ya kikwiti la di papa kopo ya kufuni contre bingo tumbala na ganya loba ka su yo mutu to yambi mais na beta ya pola na ganya ye na oloba na chemba ina munoko mais na oloba na yo na minute na ko benge pe na téléphone to chemeli pe abwe na batu ba Holanda ba yo biso to lukeding problème ça to tuna ye ke ba contacter na 10 aya mais tuna ye ça va to lukeding tuna ye Congo RDC Congo c'est l'enfant de Dieu. Nous sommes ce peuple, il est notre Dieu. Demandons pardon au nom du Sauveur. Par son sang, nous serons purifiés. Dieu a besoin de nous bénir. Congo, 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 Congo et Kimbangu. Congo, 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 Congo et Kimbangu. Voilà, amis les spectateurs, bonjour, bonsoir, ça dépend, il y a Airpolo, Boyambi Bisso, Awamen, pour le bâti, pour la plateau, les notes, Zoyamba, Maître Ladi Kopo, donc notre maître, les noms pour comprendre, après ça, Bisso, l'identité, naïe, Oyazal, alors je ne suis pas seul sur ce plateau, Nazana, deux concerts, Nanaï, Oyazana, Awa, sur ce plateau, vraiment, tout tient à Katika, tout le bâti, les deux années solo comme conférence de presse, Ladi Kopo, notre maître. D'être au Solana et Lelo, il y a des tout tambi Lelo, je pense qu'on a tenu. On a tenu à Bassoda ou bien on a tenu. Mais c'est quand on a tenu compliqué, on a dit beaucoup qu'on a monté, on a vu cette puissance très à côté. On a dit que yo m'donne c'est cher, yo m'toyeba. Quand on est côté il y a poisson nyama, mais dans d'autres on a dit poisson koi, mais c'est pas monté. On a pas mis ce compliqué ça. On a yo m'toyeba. Voilà, c'est Maître Eladi Kopo, donc les gens de ton défi to benga Rainan parce que ton benga maître par contre se dit que azala pe kache, so kaza pe kache ti le to éviter so pas kimana ye, to éviter so kanse to éviter mais so to benga Kopo po Kopo nde ezande salima kamunde yibande okanga manakati ya Kopo wana alors Maître Eladi la biso ba to la so ko pesa ba motambo otokota skolo nakati ya chance solo. Merci na bato nyonso baolanda biso na émission oyo oyo bajournaliste bainvite nga na plateau na bango. Merci mingi na souhaite no bonne chance na balandi émission oyo bolanda ngo malamu toyoka nga mpe nayoka oyo bango baye mpona nga bakestion nini baopose nga bakestion ya bango baréponse ya ngai omeka kotya mwa matoi omeka kolanda tika distraction olanda nini oyo bango bayeli mpa na ngai. Bukoko ngo ozeli yango wapi ke bana tikeli na kolo eza pe ya mboka ni bukoko wana eza koko oyo aboti papa na nga ye moto abanda kosala misala oyo balakoma kosala eza ya mboka nini biso oza bamanianga biso toza bamanianga koko atiki mosala wana eza ya monianga nga nde navandi awa Ladi Kopo tata na nga manianga ngai moko nde navandi awa manianga Koko za manianga na bukoko ezalaka te oya ekolo boye oya ekolo bete ekolo na nga nde naza manianga na bukoko ezalaka nature ya royaume Congo oyo nzambe apesi mayele ya bukoko mpona koyeba nzete kasa ya zamba. Maître Ladi Kopo Kopo a bato oyo ozwaki wana ekomi kobenda des autres boyi biso totyela ko motema babeta ona nzela to bakale yo mpona kopa bato Maître Ladi ozongisa Kopo mokolo nini kokolo Kopo azozela Kopo nakozongisa yango epai ya nani bakolo nango apesa kolo nango nani bato bazolanda biso baloba kombo oyebi bras de fer. Merci na question na yo posé nga te moni ozobibi aseki so na seki eza c'est trop dur ko comprendre que to yebi si ko zelo kwa bato te zeloka batu te ya bras de fer te apesa ki ye bayokana te so lobi ki apesa ki ye bayokana ki c'est trop dur voilà pesa biso kasi lisolo kasi on a ye biso siko lisolo lelo panzan teke olobaki bien Maître Ladi Kopo
toyebi te soki oza ancien katier soki oza nani soki oza na débit onga nalandaka maloba ntango tozosolola yango wana tobandelaki avant na banda misala na ngai avant nakoma katier nasalaka déjà misala ya boko landanga bien na question oyo olobi ya makambo ya kopo ya bras de fer na message ya bras de fer voilà avant na banda misala avant nakoma katier nasalaka déjà misala na ngai ya bokoko très bien bras de fer oyo yebi nazoloba bien naotya mai na aoyoka bras de fer ndenge aza wana aza na 5 na bankana ngai naza na 5 na lukaya tata boti bras de fer mama boti bras de fer ti ava kota mabele ayebi ladi aza nani aza koko ya nani naoloba boke na image oyo mpe botyeli ayoki yango alanda yango ayebi ladi aza nani aza koko ya nani aza ndenge ni lokola nalingaka makambo ya kati tro bras de fer so na ondima ye aza papa na ngai na monde ya kati très bien bras de fer mtasali nga mpona koma nde katier très bien très bien na monde ya kati nazosala bukoko na ngai nasalaka makambo sikoyo alobaki bongo sikoyo yo oluka sikoyo polémique bia deba neti ezela nasilisa ngai nazalaka ingrand te naza ingrand te nasalaka déjà kopo nasalaka déjà makambo nyonso avant nakomaka bras de fer aza père spirituel na ngai ya monde ya kati zolanda napesi exemple ane yo oza maître ya garage élève oyo koyebongisaka bamituka élève baye bakoti garage bayekoli mosala akomi capitaine na garage ya abimi aki asali garage na ye na kwe na ye moko besongolo pakala yo maître oza kaka wana mpe na kwe na yo wana na garage okontinue mosala na yo élève wana yo bimisaki akei adevelope mayele na ye na monde oyo olakisaki ya kati akomokende mpe baparti par là banini oyebi kesalaka mo eloko moko bekotaka na motema ekomaki likambo mosusu ezalaki bongo te ekomi kobima soki na comprendre yo bien c'est que papa na yo aza aoyokeli ozuwa po oyibi mosala na komosala ngo koleka ye ayibi te moto alakisaki ayibi na ndenge nini ye moto alakisi ayibi eloko réclamation ya bras de fer eza te mpo yo okoma kotriomphe plus ke ye mais réclamation ezali okenda na kopo apesa yo salela nanu mais soki osaleli zongisaka 10 mipa na ngai mais sikoyo yo ozwi kopo wana osombeli yango mapangu ozwi kopo wana osombi mituka ovoyage ozwi kombo ya bras de fer obombi obibimisi ladi kopo obombi kutu bakombo tu oyo avi na yo omitie ladi kopo mpona nini mpona kopo ya bras de fer so akoya kodeklare azwa vidi te mokili mobimba balobake kopo ezalaka ya yo sikoyo yango alobi toyebisa yo kende kaka kozongisa kopo rankine na bino mpe ezali eza rankine na rankine te ezali ya kopo oza na rankine te mpo nde moto oza na eloko ya bato okosilika nde ekolo eloko alobi boye olobi bien oyo ayebi naza na eloko na ye kopo naoloba bien nga nde naboye na maître wana garage nde kana topesa exemple atolakisa élève ozarappele okozala na baprise moko boye yango sikoyo nayebisi yo lelo nde naoloba aolanda nga na émission oyo ya chicho aolanda ndenge azolanda émission oyo ya chicho oyo nde toosala boye aolanda ngo bongo te ndenge aolanda émission oyo soki keye ndenge alobi ki ayo botola kopo bien nga nazongisa kopo ya ye nga na bina kozongisa kopo te nakozongisa te lokola ye akobloke yango abloke ke nga bemission na ngai oyebika azoprepare ringi na yo mpona kopo na ye nalobi boye kopo eza makambo ya ndwengi ya mbakusulu nde nabaki boyebi na lingala kopo eza makambo ya bokoko kopo eza makambo ya kati te naoloba bien kopo eza makambo mosusu eza libanda makambo ya ye kopo eza makambo mosusu ye mpe kuna asalaka kopo na ye bras de fer aza mongala oyebi nayoki maître aladi atomboli makambo ya kati maître aladi mais quand mpe koexplike public bayo obanda kati na ane nini
oyo banda kachi po selinga na yebi ndenga na yebi nomba kachi donc ba champion dimbo bazokunda yo kanati c'est que c'est quand on entraîne on va dire qu'on entraîner sur le but pour entraîner c'est trop dur sur le but pour entraîner c'est trop dur par rapport à Nîmes dans le bas il y a début quoi de faire à le roi père spirituel à le colaté à père spirituel na match na mondiaka catch dans le bas na lo baki bien pauvre papa na bango ava kufa mama na bango ba yebi to yebani ndenge tozalaki bois de fer ava comme katiere yaya na yembe na famille wa bois de fer webi wa kombele katiere yo tanga bois de fer na famille na bango c'est kasi na yebi sa yo soko yebi te fo lingo yeba histoire yo tangi bois de fer mais bois de fer ava comme katiere ils ont monté à cela qui est à Katier, grand frère. Commando panga voilà. Ya papi. Commando panga kombone akati. Bois de commando panga kombone akati, kombone ndako ya papi. Yem tazaka Katier, yem tasali scolaire qui n'est pas de faire pour masuka. Bois de faire sous ayo sala lisusu apana lukutu ngai. Ayo sala mwana tsuka na bango moko, mwana tsuka na bango. Ne bango to wana pia bango kopote. Est-ce que mon nom vous comprenez? Non, comprendre bien. Moi n'entsuka na bango 1000 fois bilaka. Ayo ko masuka. Katier wa matete. Na matete ike. Ola muzoba wa benga ike na matete. Ndasala yako makatier za bras de fer. Ne mon abiso ba o lelo. Za bras de fer. Et là, on a comprendre net parce que bras de fer pas na so réclamer copo. On a tourné ba élève toi na bien bango copo te. Aiko pesa kai. Aiko pesa. Non la que dans le bagage, il y a dans la chance. Yala habité yoka. Moni sikoyo. Tezela. Nadia, moni bois de fer. C'est que tout le bas, ils ont une mission pour la droite, la banda, qu'est-ce que la radio? Vérité c'est pas bon. Oui, mais ça peut bien pour nous le bas pour éclaircir. Si on a voyé biso ngana bois de fer. Banana ndako studio. Moi biso ke tango ngoza na bois de fer ngali. Bois de fer Katier ngana za no Katier ti. Mais na sala misala bokoko. Zolia mbongo, na me biloko na linga mamba kati to. Soko ba komesa la obenga ngana memele god. Mais na osala peliti nanga. Parce que maman zoloba. Comprendre la bien quand zoloba likambu. Oyo ka o mutazoloba ko compliquer te mutazoloba ndé mususu yo mo compliquer ndé ngana zo sala misala na ngai na zo ya mbongo ya bokoko na kenda ba voyage na nga na tawana na kenda ba voyage na nga bangola ba kisangani ba este na lia ka mbongo mais na boya yi ko vanda pa na biso moi de faire na studio na ye na bipango ya tata na bango na mama na bango to la biso mi ba na bois de fer wana bois de fer azana mwasi na ye abotamine mwana na mwasi wana bakabwana mwana zalaki deja tokeba komba ti toyeko ya bois de fer akeba komba nzela mai ngana tikali na ndako na ye ngam na lala na ndako na ye mamutunga wana na komi Katier te tebe voyage na kei na yo zonga bois de fer ayeko ya na mwasi alingi mwasi abali mwasi filo mwasi nyazali na ndako mama bana na ye tomboli filo iranga bois de fer ayo ya na mwasi na ye mama bana na yo baza na ye na ndako komone filo iranga tolala bois de fer alali awa mwasi wana katikati na alali na suka tolala na bongo ata bois de fer avandi alelo mambono oyo baoyebiso eza c'est vrai tolala bongo tata na bango na mama na bango bazali chacun na pauvre ekalala ke ton nom repose ape ti mwasi ya bois de fer aye kozwa zemi mwana ya bois de fer ya liboso na mwasi wana ngam napesa kombo nga wana na koti pe na monde akati non la koti na kombo na monde akati te bois de fer mwasi ne na zemi ndio rezone mwana to pesa kombo na boye ba do bimisa ba junior ba gelo nga bi rien mwana ndeza boyo bois de fer mwasi no filo photo sangisa mwana so abota mi to pesa kombo brafi ngam napesa kombo wana ya brafi mwana bois de fer wana ya mibale do ya liboso baboti na mama bana bazane ngam napesa do bana tu bois de fer aboti na ndako na ye bana mwasi na ye ngai liboso ngam napesi kombo bana wana tu pe babota mana facilité te bana na yebi ka basi wa babota
donc avant dernier akuta pa wa moi c'est tout ma siko miradi oh mususu kai Karel petit on a botami na césarien na hôpital à Seti boy histoire jamais va changer. Voilà, amis les spectateurs, comme je disais dès le début de cette émission, Toyambi Maître Ladi Kopo, alors Nakati Amassou, sur le Vendée, et pas y avoir tout découvrir Maître Bras de Fleur, pour avoir réclamé Kopo Naye, et pas Ladi Kopo. Voilà, Ladi Kopo, c'est quoi ça? Action ligne bras de fer à Sala. Oye pesa yo sentiment okoma siko kokoma sentiment ya kokota siko na monde akati po bandaki déjà ko twa mbongo ozo voyager na yo malgré to yeba yo te na tangwana to mono to dute mo keso to yeba na biso yo te to yeba yo kopo siko nini esalaka eloko nini ko esalaka ke non bras de fer asala hotel obité ngape na minute oyo malgré to liaka to melaka to tambola ngape fona kota na masolo akati eloko ezaka bon moi ni mutu nyonso asala likambo avec destin pour oza kotani bantiki lelo oza diplômé la miso osali foi mais lobi lobi okomosala mécanique. Très bien, très bien. Moi po osali mécanique na classe mais lobi lobi okomi ménisier. Très bien, très bien. ozomona mosu omona azalaki journaliste mais omwa lobi lobi kuna akomi maçon. Très bien. nyonso yaka destin ya nzambe donc eza na notion ti tokola na moto aza na destin na ye eza na mutu na motu mpe mosu omona préféra na sport ona alinga ne boxe mosu alinga judo mosu alinga karate mosu alinga ne basket neti nga na bana bapréféré na kachi tu mpona alingaka kachi tu yango mpesalaka na travaille vite nakangama mpe na bois de fer na ndenge mpe na yo okomaka na yo obimisanga kachere napele spirituel na manga monde ya kachi papa na so ba espoir nini osala na kachi so ba espoir nini nasala na kachi naza président ya club kachi espoir du Congo nde naza malgré bois de fer aza papa na nga na kachi bois de fer aza papa na nga ye moto abimisanga na kachi bois de fer na minute oyo mpe azala na club na ye oyo ya format président aza mosusu ye aza fondateur club kachi sans frontière ya bois de fer ngai na minute oyo naza na kachi club espoir du Congo na balipasa nga na président ya club wana espoir du Congo na balipasa tozana balipasa tozana bafonde tozana batrino mabanga tozana basirene tozana bazombi ya niki donc toza pena club pena ya mobimba ndenge ezalaka banani bango nyonso bana la reine Shakira te tika polémique nga nasalaka polémique te nakosolola basujet oyo bino boyeli champion du Congo na nini senti il faut bunda te parce que bunda na la dikoko na bundi na ngata mais maître la diviso pe na to mona te to ke pe na to ke tala catch à part to ya pe na bambangu to ko tala ba to kamisa ba ko wana to ya to kima bambangu to ki pe na e muto kanga bi de ko ko mi bo pe na la diko wana na sultan na yo maintenant no to kima mbangu to ke tala komba ya la diko parce que catch wana bunda ana mwasi na yo to yo o akadra ka club na yo to bunda catch wana bana po biso to mona nanu te ringo yo la diko kwa ma na muno ko lo ba bete ni alobi boy bavideo ezali bapeso baimage maintenant oloba na bashe moto edingo akima bitumba edingo na tisana nano ngalinga polémique te makombe ezala awa bato ya lespectateur basa ebele awa baotémoigne botuna bango bitumba ya ngai na edi na ndako na oyebiso te papa babanderole eza obeakobimisoko aoyoka mamu na oloba tia bakomba awa ngai ladi papa koko kombolanga kache eza mvia kufuna tokoloba ngo tokobana baolanda donc edingo aya komba ya journée yanga na ye ma edingo pena lobile te obunda te na moto nde naomona boya bitumba mais wana nayebi te nga nalataki na mati likolo ringo albika mati batangi 1 2 3 10 alidingwa makasi donga otumbanga fala mata awa na kishasa kimaka me aza kosia na bakomba tokenda na kikwiti bobunda maintenant oloba ti bona oloba na tie mai na monoko bomema image soki oza na barelation bana bakikwiti botuna na kati ya stade ya kikwiti ladi papa kopo ya kofuni contre bingo bitumbana na aganya lobaka yo mutu toyambi mais na bete ya pola na ganya ye na oloba na tie mai na monoko mais na oloba na yo
Yo ke bete ka ki kwiti awa te. Awa Kimba combat na oloba bien Kimba nga na Mati. Awa Kimi pena maître l'a dit à Mati. Maître l'a dit à Mati va compter 1 2 3 9 10 et dis moi Mati. Na oye biso o eza kese ki. To luka edimo. Na minute na ko benge pe na téléphone o cheme libre boye na batu ba Hollanda ba yoka. Et biso to luka edimo. Problème eza to tuna ye ke ba compter na 10 aya. Mais tuna ye. Ça va to luka edimo. Tuna ye. Fala to luka edimo. Tuna ye oye bisa yo. Mais na kikuti subwe. Tokeba komba kuna tournoi mo eza. Beta ina tombe to na kisi. Hein? Obeta ina tombe to na kisi. Ko boliaka ba beta ina tombe. Na tombe na tombe pe na 1 2 3 albitra tangi. Bon, ton limite. To luka edimo. Maintenant on va la tirer na. Voilà, mais ya opose na ko loba. Le maître l'a dit donc vous t'en sa mission information ndembo ki wana maître l'a dit azaka ka obino bo ebité azaka l'a dit kopote mais azaka pe fois kufuni hein. Wana kombo ne ya kufuni. Donc kombo na ye ya 4. Alors awa na Kinshasa, maître l'a dit kopo contre Edingwe. Maître l'a dit kopo alata teni Edingwe moto na ngenge tolo belo azasuki mukera. Maître l'a dit kopo mata pena na ring Edingwe na C arbitre a compté 1 2 9 10 Edingwe a pakata. Et puis ayaka nete apoli na matite bakei na ye ti na kikwiti kuna nde eza na kisite alali se pena tombe 1 2 3 maître l'a dit kopo tomboli maboko likolo Edingwe a poli. Voilà, je tiens à saluer tout le monde, partout dans le monde, vous êtes branchés sur Blessing of God. Cette émission, ça fait plaisir à tout le monde. Voilà, laisse-moi automatiquement saluer ce qu'on appelle notre papa Adrien Kalamba. Papa Adrien Kalamba. Notre papa Adrien Kalamba. On ensemble, il n'y a pas de soucis, papa, parce que vraiment... toujours compter pour notre papa parce qu'on est ensemble, il n'y a pas de soucis. Maman, bonne année. Maman, bonne année. Depuis quelque part, on est ensemble, il n'y a pas de soucis. André Brady. On est ensemble. Maman Wivine, on est ensemble, il n'y a pas de soucis. Brenda, à toi, bonjour. Banakin, Banapoto, monde entier. Tolobi boy, boss abonné na chaîne moko oya kitoko, hein? Blessing of God. Eza pona biso nyonso boss abonné bokomona bilenge ya sika ya kitoko pona bino bato poto boyoki déjà message mama Philo alobi tolandaka ba image oyo na Blessing of God okoyoka bino tout boss abonné chaîne eza kaka moko blé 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 sing blé blé sing of God. Tu connais français? Oh la que quiero esto pao.